have we done? Cuisine Yannick TV nde SB yango nakendaki napesaki ye mpe eloko ye apesi nga wana problème akosala te mpo youtube eza destin croisé na mikolo na miniti youtube eza destin croisé nakota 2023 na baki année oyo lokola ezalaki année ya différence nzambe akosala nga référence na mosala na nga akosala nga référence na libota na nga akosala nga référence na milieu na nga epuis nzambe akompli yango abandi akosala yango année eza ya différence mpenza nayebi te baluka ba ange moko bavanda baozipaka asila baobomba ye bango sikoyo basapoti mutu na bango basapoti artiste na bango akende liboso epesi sila makambo nde aza nango onie neti nani neti sila nisi na ndenge nini non naleka bemission ebele question batuni nga pourquoi ndeko kinga na ndeko ngai nabenga otinga ba te ndeko wana na moment oyo amoni nanu importance na ngai te to amoni nanu role na ngai te na, na bapiese azoko mokolo amona etite na nga aobenga nga question nyonso batuna na bandeko nyonso baevoluaka na bazo évolue quand même bien na bachaîne na bango na répondaka bongo donc nde lelo Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Avant kobanda émission na biso topesaka merci na Seigneur kolala kolamuka bana mama eza habitude te ezaka ngolu ya Nzambe tomoni susu mokolo ya lelo. Balobi ngolu nde makambo bana mama ngolu sur ngolu ya ya. Bana mama j'espère bomoni miniature wana eza bato ya théâtre na biso oyo boyebi bango très bien koleka cuisine ya Niki TV eza mam sisila eza mao eh, oyo apesi makambo azwi makambo na kati ya SB kuna en tout cas bino moko bomoni tellement acartonne tellement amemi role yango kitoko bino moko bozomona ndenge tozopakola ya mao na miniature par ci par là parce que asali mosala ne oyo amerite eh, asali mosala ne oyo amerite oyo ezomonana par ci par là mingi kutu akoignore akoloba mabe eza te tozoloba nde malamu eh, heure moko mpe fo toloba malamu ya bato ya théâtre na biso tolobaka malamu ya bastar na biso heure moko mpe esalaka bien bana mama eza kaka te okoti ofongoli bakamera obandi olobaka mabe non soki mpe ya mabe tokoloba soki mpe ya malamu tokoloba mais lelo cuisine ya niki tv amemeli bino bonne nouvelle encore oh yaya mama na ngai eza mama na likambo après Après film ya dessin croise wana nini ekomeli Sila Bisalu na Mao eza question bana Mao. Mao azangi kimia Mao telephone ezolela butu moi bana mama. Mao alobi ya boye namona ngo kala namona telefone na nge bando lela heure nyonso namona ngo kala. Mams Nzambe apambolo ba Habacuc boza bana bolingo yango mama na bino Sila Bisalu abengaka bino vraiment ba ange aza na raison kotala bolingo bolakisi nde boyambi nga na kati ya SB kotala grandeur na bino oh babakuke babakuke boza vraiment bana bolingo cuisine ya Niki TV na bino abombaka te cuisine ya Niki TV na bino alobaka bojo ezali bojo ezali bino moko bokoyoka ya mao ndenge azoloba mpo na babakuka monde entier ya mao ndenge azoloba mpo na babakuka sila bisalu eh, bana mama nayebisaka bino soki sila bisalu na nabengi yo te kozala na yo presse te ya koloba mabe zela soki role na yo obie tano ekoki sila bisalu akobenga yo mpe opesa makambo na kati ya sb bandeko na ngai bomoni ya mao eh, ezwi temps eza kaka te lelo lobi babenga ye ezwi temps bana mama e eh, babengi ye ngonga nde seke ekoki role ne emonanaki apesi mpe makambo bandeko na nga ya mao aye kosenga ba merci ya mao aye kondima sila bisalu bandeko na ngai cuisine ya niki tv na bino azalaka banki te cuisine ya niki tv alobaka bana mama ya boye tobomba mpo na nini ya boye tobomba tobomba te totemoigne bolama mama na biso na butu to na moi de pro de loin kotala ndeko na ye moko azo reconnaître bolamu ya sila bisalu sila bisalu antuka nzambe apambolo sila bisalu antuka okende liboso sila bisalu oza na ba ange sila bisalu oza na bana moko oza suka maoye moko amoni eh, amoni azondima alobi so nazoloba so endeni bomonaka te mpo leke kuna nga koma osala boye. boye naza na ngai na temps ba polémique te, mais naza na temps kaka naopesa kaka merci na Mams Sila, nazopesa merci na babakuku nyonso asila bisalu. Boza vraiment bana bolingo lokola mama na bino ye moko, tellement bolingo oyo mawa amoni yango na miso. Telefone ya Mao, bato bazobenga na telefone ya Mao, babakuku bazobenga monde entier, Mao, Mao, Mao. Toye komona ke Mao na miniti oyo aza lokola nakoloba nde nini, nde tomonaka kaka ke Mao avanda tellement ajouaka na ye vraiment, mais un mosusu eyokanaka boye te, mais na kati ya SB eyokani susu makasi ya koleka. Topakoli ya Mao na ba miniature na sorte nyonso, tomoni vraiment à travers très bien, acartonné ba rôle na ye kitoko, apesi makambo amérité, amérité yango, parce que po biso nde toza bana mama tolobelaka bango. Heure tolobela bino, soki totia bino ka, so totia oka, c'est que vraiment opesi makambo au travers dur. Kotala Mao ndenge apesi makambo vraiment, aza moto tolobelela, parce que tolobelela ye, tolobelela na esi te, toanda olobelela ye, parce que Nzambe asalaka d'une manière d'une autre. Tomonaka Nzambe te, Nzambe asalaka na kanala bato. Moto yango e mosusu ekozala yo obenga moto yango e mosusu eza Sila ndenge abengisaki ye, eza kaka Nzambe. Bandeko na nga, eza kaka Nzambe. Ce n'est pas la peine ko bovandaka boloba mabe mpona Sila Bisalu, ce n'est pas la peine. Ovandi, loba malamu ya ndeko na yo, Nzambe apambola yo. Jour Sila abenga, azwaki telefone, abenge ya Mao, même ya Mao ye moko aokamwa, andime ete ayebe ye mpe te. Bana mama, faut kozala motema malamu, faut kolinga ndeko na yo ndenge omoni ye. Omona ndeko na yo, omona ye te, lobaka malamu na munoko na biso. Faut tobimisaka baparole ya bien, toloba makambo ya malamu, mpo malamu yango ezongelaka biso. Botala lelo, nani ayebi eke ya Mawa oleka na kati ya SB? Nani ayebi eke ya Mawa oleka apesa makambo na film ya Destin croisé? Mais bomoni, ya Mawa apesi makambo. Sila Bisalu aza mama ya bolingo. Sila Bisalu aza wana e oyo aza nango, apartageaka yango toujours ensemble na bandeko na ye, aponaka te. Mais Sila Bisalu atalaka, abi ah, na coin oyo faut 9 ebeta bien 10, alokwa arbitre ye moko ayebi ndenge asalaka, ayebi ke wana okende na 9, 2, 3, 4. Mais na minute oyo abi rôle oyo eza kaka Mao, faut abeta yango, faut ekende kitoko. Bana mama, azwi telefone, abengi mama Mao. Ah, Mao, ndeko na ngai, oya, oyebi ke oza vraiment, oza vraiment invité na kati ya SB, parce que yo nde moto okojoue rôle oyo. Ayaya, moninga considéré yo, eza vraiment ce que moninga atiaka yo na cœur, parce que soki moninga apansaka yo te, okosimba même telefone obenga ndeko na yo te. Soki osimbi telefone obenga ndeko na yo, c'est que opense na ndeko na yo. Soki nasimbi telefone abenga mama Munjibu ma star, c'est que na pense na ye. Soki nasimbi telefone abenga Linda, Linda Cote, c'est que na pense na ye. Soki nasimbi telefone na ngai nabenga Sila Bisalu, mams na biso, c'est que na pense na ye. Bana mama, bongo te, bongo bana mama, mams na biso aza moto ya bolingo. Bino mo boomona nde baoloba malamu ya babakuka. Babakuku balakisi bolingo na bango, bayambi mama o, balakisi bolingo. Biso babakuku toza bana bolingo, biso babakuku toza na bolingo ya makasi envers mams na biso Sila. Biso babakuku tolinganaka biso na biso. Bandeko na nga, biso babakuku toza wana, topriaka mpo na mams na biso de près, de loin, jour et nuit. Nzambe aprotege SB mobimba, Nzambe aprotege Sila Bisalu, aprotege bamembre nyonso oyo nyonso bazojoue na kati ya SB. Nzambe alola aprotege bango, parce que Sila Bisalu aza mwana Nzambe. Sila Bisalu aza mwana oyo ayebi Nzambe, mwana ntuka Nzambe eza Sila Bisalu. Asalaka na ta na ye oyo Nzambe alingi. Aza vrai Abakouk, aza kaka na poste, azozela bilaka oyo ya Nzambe. Bomonaki awuti Lubumbashi, bomonaki awuti Matadi, bomonaki Sila Bisalu awuti Dubai, awuti Nigeria. Kala mingi te bokomona mams na biso aosala tour na Europe, na États-Unis, parce que Sila Bisalu aza ya Nzambe. Ekomi ta oyo Nzambe azomema ye na badimension par dimension. Eza lokola escalier, bandeko na nga, azomata un par un. na mutu te. Mams na biso azelaka ya Nzambe mpo aza mwana bilaka, azelaka ya Nzambe ba Habacuc asalaka course na mutu te. Mams atelemi wana, atelemi na poste, azozela oyo Nzambe alekaki ye, azozela oyo Nzambe alakaki ye. Toza na besoin SB ekoma meme partout, toza na besoin compagnie na biso SB, compagnie ya Sila Bisalu ekoma meme 100 e wana Nzambe amultiplie yango, parce que aza Nzambe oyo amultipliaka, Nzambe ya addition, aza Nzambe ya makambo ya minene. Bana mama, tokangama na Nzambe. Moninga ndeko na ye oyo asalaka théâtre Mao azotémoigne lelo grandeur ya Sila, azotémoigne bolamu ya Sila, azoloba oyo biso toyebi te, oyo tomona te. Combien de fois que raison ke pa Nzambe. Bana mama ya boye, cuisine ya Nika obomba te, oyo eza témoignage, oyo eza miracle. Faut toloba, faut toloba, bana mama, tobomba te. Cuisine ya Niki TV na bino alobaka, bombaka te. Bodio ezali, bodio ezali, bino moko bokoyoka ya Mao ndenge azoloba. Bato misusu balobi oyo ya Mao, film oyo asali araisonne Gianni Fai. Boye bato bandi koloba koloba film oyo Sila Bisalu asalaki yango, parce que eza film, rôle atiaki, esengaki ya Mao ajoue rôle wana, parce que moko na moko alandaka film oyo partout. Eza mpona polémique te, eza film oyo eza conseil, eza film oyo eza oyoka vraiment morale, oyo oyoka vraiment okoti kuna vraiment obi non, Nzambe abakisi un plus. Bandeko na nga, Sila Bisalu azosala mosala na ye sans polémique. Sila Bisalu azosala mosala na ye ndenge azovanda. Balobi poutine d'écriture, mwana mwasi moko avandaka heure nyonso azopense: ah, nakolesa bana na nga nini? Faut nasomba biloko na prépare mpo na bana na nga. Sila Bisalu azokoma butu moi bafilm ya kitoko. Bafilm oyo bomona yango wapi? Nulle part ailleurs, seulement na kati ya SB. Bomona bafilm oyo wapi? Bana mama, ozotala film na bana, okozape te. Ozotala film, ozoyoka bato bazobwakabwaka bato te. Ozotala film, jamais oyoka bétise. Ozotala film, olobi: "Wow, Nzambe apambola ye." Bongo te, babakuku, bongo te, babakuka monde atie babakuku. Bandeko ya Cuisine ya Niki TV, s'il vous plaît, bokota, bokota, okoti, okomante, okoti, osabone. Bongo te, mamisi na biso aza mama d'amour, aza motema malamu. Bandeko na nga, topesa temps na temps, totiaka kaka mamisa biso na baprière, tosoutenir Sila Bisalu na baprière, surtout na baprière, parce que bénédiction eza monene, komba na ye mpe yango eza monene. Biso tokolemba te, biso toza na tolobaka mingi te, mais bulo nde eleka maloba na ebele. Toprie trop mpo na mamisi na biso. Nazobalanse sikoyo, bino mo boyoka Mao ndenge azoloba bolamu ya Sila Bisalu, bana. Sisento nafungwami to makambo ki de l'avant lisusu na nzela SB, eza mabe te. Reconnaissance. No, eza mabe te. Maboko wana peno ndeko ayebi abi soki lelo oyo MG aza boye, eza po Bato ebele baza na bango nango, mais siko comme d'habitude nalinga mpena kopesa te na numéro oyo eza na Bokeseni TV. Babengi kaka déjà, so babengi Bokeseni, baza na ngai. Non, là même pas capable. Moi, je n'ai pas mon numéro. Napesa numéro na téléphone te, na pardon, na émission te. Napesa te, parce que kopesa numéro na émission boye, bando mosusu bazela yango oyo aluka ko pene namoni mao awa, nazela numéro, nazwa, nabenga bao baseka mabongo botiango mabongo boye eleki mpe mabongo. Yafa, tika to évolue, sotinga question moko mpona répondre. Donc Nosepela na yo te, nde omoninga ofutama ya misu nanga. Ozala ofutama ya misu no, kasi ya polisi tosesila futima ya misu. Ozoma siko nde ezalelaki. Donc mbala nalolamuka, parce que apesi nga dia charge ya moi, charge ya film o ye moko Bekam. Tala, oyebisi ntango bapesi ye komba Bekam, tu vois, c'est ça. Donc j'aime pas trop parler en fait, parce que omoni na communauté na biso bato balingaka vérité te. Ntango naloba wango to ete asala, azosala sila boye parce que po kaka non, je n'ai naza na intérêt ya oflatter te, nani eloko ya oflatter te. C'est juste que collègue na ngai, camarade, acomprendre que non, voilà, na moment oyo na epa na ngai, esika na nga mpe nayamba mopaya lokola ye ayambi nga. Ntango ayambi nga lokola moninga, ayambi nga na esengo, na honneur ngai te, lokola avalorize nga, ngai mpe napesi mpe barespect na ye, nga mpe navalorize. Nga sikoyo nde omoni napesi bino kolela wana oyo naolinga nafuta wana nde napesi napesi mpe ye. Donc c'est-à-dire que nga mpe nazongisela en retour quelque chose oyo ye asalaki epa na ngai. Donc c'était juste ça. Donc kolamuka na butu eza kaka eno nde oyo moko tolobaka ke non, torepetaka te, eza ba répétition na ngai. Quand je me réveille déjà na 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 01, nazwi biki, naokoma le temps, naokoma, nazokota na kati ya scène. Non, du coup nao raisonner makambo oyo naosala, nao répéter déjà. Po déjà bébé alalaki. Eh, po osala biyoma ye toyebi. Po déjà alalaki déjà na moment namoni nao raisonner ntango naokoma film na, c'est-à-dire que non, ba tableau nakomaki, nakendaki nango te, nakanga odesa kona bandaki korépéter, nandosa répétition ya nga moko. Ntango sikoyo nakei, bapesi nga ba tableau, ecoïncide presque na ba tableau na imaginaki, parce que na rôle oyo ye expliquaki nga na téléphone, déjà nayebani niveau ba tableau nango ndenge osalela. To nakei nango mpe ya lule mpe apesi nga ba tableau, ngai deya na mikomaki oyo nakanisaki ndo moi nazalaki kati nango. Soki oteli nga moko, ye moko tableau moko esalaki nga Omar oboya nga na balcon. Soki otali réaction na nga, otali mwa fatigue nazalaki nango, otali expression na nga corporelle na faciale, ocomprendre directement ke non, nazalaki vraiment na kati ya idée wana. Yango moni esimi makasi mpona mikotisaki nga mobimba na kati ya histoire ya vie oyo nazwaki. Et puis mpona orépondre oke kolota koloba, yo mo oyebi nga deya ke na moto nalinga kolobaloba te. Déjà nga koloba eloko naza nango te, nasumukaka te. Nga abenga yango eza lisumu parce que nazo imaginer au-delà ce que je suis, donc c'est un péché en fait. Ozomona neti nga naloba toujours ke nga aza lokola soso alia mbuma ekoki na monoko na ye, na mongongo na ye. En fait, okoki kozwa te pomme ya monene opesa soso alia yango te, mais so tiango devant bangulu, banyama mosusu ya minene ya grandeur wana, akozwa ata funika ameli yango. Nga nakende na vie maleme malembe nano. Nga na banda nzonzingi na 2006. Moto abanda ojose nga major zolozolo wana, mwana nga liboso wana inani, le 1er juillet afêté 18e anniversaire na ye, Andy Star, fils ya mama. Okoimagine kote na wuti nango. Donc na monde ya théâtre déjà naza na ba vingtaine d'année, mais sikoyo na kilelo bana mo mpe bakobana mpe théâtre lelo, aye mpe abiki ayebi mao te. Tu comprends mpe? Donc pour te dire ke ngai naza toujours wana, navanda, natalaka mosika. Ngai alinga moto alobake moa moto avandi wana olei na ya place na kolakisa bato ke non, nasepa te, eza ngai mao te wana, genre na nga te. Déjà ngai eloko eza ya nga te, nalula yango te. SB eza chaîne ya ndeko na biso collègue, atie mwa pana ye na bavitesse na je na ye. Nzambe mpe apamboli ye, ake nango ndenge ake nango, ake nango na niveau ya likolo. Et puis ye kutu aza na bafanatike te, mais ye mpena aza na baange adorable, les Abakouk. Babakuku baa mpenza wana, nayebi te, baluka baange mo bavanda, baozipaka asila, baobomba ye boye. Wana soki omeki bango, Sikoyo bango sikoyo basapoti mutu na bango, basapoti artiste na bango akee liboso. Epesi sila makambo nde aza nango sikoyo. Neti na yango onie sikoyo, neti boye okonie neti nani, neti sila nisi na ndenge non. Mais sauf que ezalaki nga natika koleka na te, nalia te, nga babengaka nga te, nga batikanga te, omonanga bongo te mpona apart osali ya émission na yo. Non, ezalaka kaka reporté. Eza reporté. Ah, tika boye. Osani yango, osama na rediffusion moko. Purchase your tracks today. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nzambe alola ye. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nkosi na Yuda ye. Mobundeli na ngai, yo nde olongisaka ngai ntango banguna bakoluka ngai, yo nde obombaka ngai ntango banguna bakolanda.